sukasuka kosalisa yo. Emmanuel moninga malamwe. Emmanuel nzamba kuyimba. Mutema no malamwe. Elomoli songi nanga. Emmanuel Isaac nanga yo. Yahweh sala nango yolingi. Emmanuel Samuel nanga yo. Yahweh sala nango yolingi. Emmanuel na mi pesina yo. Memange sikolingi. Ndeko na ngai belema tango na biso ebelemi ya chaîne de prière ndeko na ngai tobosana te oyo eza mbula mosusu oyo nzambe apie yo na ngai ngolu. Il faut to se préparer très bien. Amen. To banda chaîne de prière na biso Nzambe malamu mobateli ya solo makilano ebomba biso. Saint-Esprit de Dieu o éclairer biso. Jésus-Christ nous a besoin de présence na yo au régner 4 na biso pour la gloire de ton Saint au nom de Jésus-Christ. Amen. Ndeko na ngai moment oyo nazo na répétaka mingi ezalika atango tokozwa na prière. Ndeko pasteur asa akambaki yo na ngai na prière à 22h. Tolandaki yango ba instruction nyonso ndenge apesaki. Kasi awa nakoloba kaka mokie po tozwa plus temps na prière. Pasteur atangelaki biso na Juge 6. Na kotanga nyonso te, mais yo kotanga de 1 à 4. Oyo toza na mwa oyo eza mwa ya repentance sincère. Mais année na biso, année ezali année ya recherche du royaume de Dieu pour na yo na ngai. Repentance, pasteur a expliqué que biso eza différent na confession. Repentance ezali changement. Ndeko nga na yo faut changer. Il faut vraiment to tika oyo nyonso ezalaka to répétaka to tika yango. Amen. Na kotanga na Juge 6 verset 1er, mais biso moto tika ko continuer de 1 à 4. Na otanga ka premier. Juge 6 verset 1er na tangi na kombo na Jésus-Christ. Les enfants d'Israël furent ce qui déplaît à l'Éternel. Et l'Éternel les livra entre les mains des Madians pendant 7 ans. Ndeko nanga tomoni awa. Nzambe ye moko livra ki bana Israël et pa banguna na bango. Po anini po basala ki eloko yo ekumisa nzambe te. Ndeko nanga na yebi situation na yo te. Nini oyo sali o ekumisi nzambe te. Peut-être nzambe apiaki yo directive moko alobaki no sala likambo songolo. Yo tali olobi te moyen na sala ngo ezali te. Peut-être okoti na désobéissance na murmure. Ndeko na ngai. Peut-être yo moko yebi na kolanda mibali ya bato, na kolanda basi ya bato. Ndeko na ngai yo moko yebi oza marié mais oza na double vie. Ndeko na ngai ya mwasi yo nano bali te, oza na double vie na ba copain na ba copine. Ndeko na ngai biso nyonso foto mitala. Totamboli lolenge nini? Est-ce que toza kotosa liloba na Nzambe kolandisa ndenge Deutéronome 28 verset 1er loba na biso si tu obéis à la voix de l'Éternel ton Dieu. Et puis il continue que lobi si ce que ko mettre en pratique ba commandement o ya Nzambe. Ndeko na ngato kene ko bondela na ngongo ko remercier Nzambe. Nzambe wana bateli yo bateli ngai. Nzambe va permettre tous en ngonga o na chaîne de prière pour sa gloire. Bondela papa, bondela mama, to bondela na kombo na Yesu Kristo. Nzambe malamu mobateli ya solo. Yo Nzambe permettre na ngonga oyo oh mon Dieu mon roi. Tous en chaîne de prière papa. Jésus-Christ nga na tomboli na bomo na ngai ya libota na ngai. Nani akokani na yo, nani aza lokola yo, kuma makosi na Yuda.
kumama liziba na bomoi, kumama la tête du corps de l'église, ozali nzambe. Jésus-Christ, merci. Yo bongiseli biso chaîne de prière, yo bongiseli biso tango oyo, yo bongiseli biso nzambe. Tout na kokota na repentance sincère, oza bolingo, oza na plan merveilleux. Yo nzambe olobi na Jérémie 29:11. Nzambe nga na tomboli yo papa. Jésus-Christ na netoli yo. Yo ozali nzambe, otalisi biso mon Dieu mon roi. Bana Israël bazalaki livré. Bana Israël lelo ezali ngai ezali ndeko na ngai yo nyonso. Aza elongo na biso na kati na prière. Ndeko bondela, tombola nzambe wana aza na plan merveilleux. Tombola nzambe wana lobi toluka liboso bokonzi na likolo. Ndeko na ngai bondela, kumisa nzambe po ete nzambe aza malamu. Oh Jésus-Christ, moko te akokani na yo, moko te aza lokola yo, kumama nkosi na Yuda, kumama liziba na bomoi, kumama la tête du corps de l'église, oza bikamwa na biso, oza miracle na biso, oza assurance na biso, oza solution na biso, na tomboli yo papa, na netoli yo, na sanzoli yo. Merci Seigneur Jésus-Christ. Ndeko na nga na ngongo tokende ko confesser. Toko confesser ndeko na nga yo moko yebi. Oza livré na banguna na monguna no peut-être eza maladie. Peut-être ozokoka suko bonde la te. Okoka suko méditer parole de Dieu te. Okoka suko tcha parole de Dieu en pratique te. Okoka suko obéir te. Aussi ko demeurer na kati na péché. Lelo blocage ye. Ozalaki na mukanda babotoli yo mukanda. Ozalaki na libala baby. Ozalaki na bana bakimi yo. Oume na libala, oza na kati na stérilité. Ndeko na ngai yango nalobaka butu lokola moi. Sujet de prière eza yo moko. Yo moko yebi. Peut-être oza livré na banyongo. Peut-être ba wise baza sima na yo. Ndeko na ngai na yebi situation na yo te. Tokende ko renoncer. Kende ko boya na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Situation nyonso ememi bomoi na yo lelo na pasi. Kende ko boya. Boya yango na kombo na Yesu Christ. Okolandanga na sima na prière. Loba na kombo na Yesu Kristu na keko boya oyo nyonso ezali influence négative na bomoi na ngai oyo ememelinga masumu na oyo ngai moko pe na salaki na kosala baavortement na keko boya na kombo na Yesu Christ de Nazareth avortement nyonso oyo nga na salaki na keko boya na boyi avortement au nom de Jésus-Christ de Nazareth na keko boya lokuta na kombo na Yesu Christ de Nazareth na boyi moyibi na kombo na Yesu Christ na boyi lokuta na kombo na Yesu Christ na boyi impudicité na kombo na Yesu Christ na boyi adultère na kombo na Yesu Christ ndeko kende ko bondela kende ko confesser pe ko boya yango bondela na kombo na Yesu Christ confesser masumu na yo pe boya yango confesser yango pe boya yango yo moko za sujet ya prière bondela na kombo na Yesu Christ kende ko bondela na kombo na Yesu Christ au nom puissant de Jésus Christ na ke ko confesser masumu na ngai yo kangai mawa yo ndo yebi ngai nga na mi yebi te kasi na eli boso na yo nzambe mwasi na masumu na ona lobi ona salo na kanisi ekumisi yo te yango na belemi nzambe yo kangai mawa na ngongo na ke ko renoncer na ke ko boya na kombo na Yesu Christ de Nazareth na boyi oyo nyonso ekoki kozala kolivre ngai na banguna na ke koboya yango na kombo na Yesu Kristu o monguna nyonso akoki kodomine na bomoi na ngai na libota na ngai na ndaku na ngai na oyo ngai nyonso na ke koboya nde kobondela kende koboya oyo nyonso monguna satana adomina itia na bomoi na yo nde kobondela kende koboya na kombo na Yesu Christ de Nazareth boya yango papa bondela mama bondela kende koboya na kombo na Yesu Christ oyo nyonso edominaki bomoi na yo oyo nyonso impudicité edominaki bomoi na yo kende koboya moyibi edominaki bomoi na yo lelo boya yango kende koboya relâche yo etika yo bondela na kombo na Yesu Christ na ke koboya au nom de Jésus-Christ de Nazareth oyo nyonso edominaki bomoi na ngai oyo nyonso edominaki bomoi na ngai
lelo na boyi yango na kombo na Yesu Kristo, lelo na boyi yango papa bondela mama bondela boya yango na kombo na Yesu Kristo, boya yango na kombo na Yesu Kristo, ndeko bondela po ete so tozo pesa ka ba grande ligne eza po yo po continuer po ete lero eza chaîne de prière kende ko boya yo moko yebi instabilité nini ekanga yo kende ko boya na kombo na Yesu Kristo oyo nyonso attacha bomo ina yo kende ko boya au nom de Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Ndeko na ngai na ngongo yo toko plaider makila na Yesu Kristo. Makila na Yesu Kristo esukola bomo ina biso. Repentance sincère ndenge osali confession oke ko boya repentance eza siko vi na yo. Repentance sincère eza vi na yo oyo yo kotambola nango liboso na Nzambe oyo uti ko boya awa ndeko kotambola lisusu lolengo uti ko boya te changement toza kosenga repentance sincère na mutu nyonso changement ya comportement changement ya attitude changement ya nyonso na bomoi na yo zwa vie de prière et comme partage na yo zwa méditation à parole de Dieu et comme partage na yo liloba na Nzambe tia yango na kati na misala na bomoi na yo toko plaider makila na Yesu Kristo bondela o na inonder le sang de Jésus-Christ, les sangs de l'agneau, les sangs qui libèrent, les sangs qui délivrent. Makila na Yesu Kristo sukola bomoi na ngai libota na ngai, les sangs de Jésus-Christ ekota na kati na bomoi na ngai. Makila na Yesu Kristo sukola mobali na ngai bana na ngai ndaku na ngai na inonde makila na Yesu Kristo sukola peto la biso elongola ba marque nyonso ezaki ko condamner biso makila na Yesu Kristo kene ko sukola elongola oyo nyonso péché nyonso ekangaki bomoi na ngai ndeko bondela plaider makila na Yesu Kristo ekota kati na bomoi na yo kati na ndaku na yo kati na musala na yo kati na activité na yo ndeko bondela lelo eza lelo tango mulai o demeurer na kati na péché tango mulai ozalaki livré mais lelo Nzambe asali yo na ngolu Nzambe na talisi biso tozaki livré à cause ya péché mais to confesser masumu na biso pe to renoncer nango ndeko bondela plaider le siko makila na Yesu Kristo esukola elongola oyo nyonso ya péché na bomoi na yo ndeko na ngai bondela plaider makila na Yesu Kristo. Oh, le sang de Jésus-Christ, le sang de l'agneau, le sang qui libère, le sang qui délivre. Makila na Yesu Kristo inondé, take komela makila na Yesu Kristo par la foi. Na meli makila na Yesu Kristo par la foi. Poete, oh nyonso ekora ozala le champ magnétique na bomoi na ngai par le sang ezala remplacer na makila na Yesu Kristo. Na meli makila na Yesu Kristo par la foi. Na melisi mobali nanga makila na Yesu Kristo par la foi. Na melisi ba nanga makila na Yesu Kristo par la foi. Ndeko bondela mela makila na Yesu Kristo par la foi et que ndeko détruire ba champ magnétique nyonso par le sang, influence nyonso négative par le sang. Ndeko bondela mila makila na Yesu Kristo makila na Yesu Kristo kene kolongola influence nyonso lien nyonso ya makila oyo ekondanaka bomoi na yo oyo ekondanaka libota na yo oyo ekondanaka oyo yo nyonso oyo eza koreklame bomoi na yo makila na Yesu Kristo eleki makila nyonso oyo esopanaki na ngomba na Golgota mpo na yo nanga Yesu Kristo amisalaki asekondanaki po ete yo nanga tozala libéré ndeko bondela plaider makila na Yesu Kristo, le sang de Jésus-Christ, le sang de nouvelle alliance, plaider makila na Yesu Kristo, même na ba classe abana na yo, même na musala ya mobali na yo, même na musala na yo moko, même place nyonso ozali na ngongo yo, ndeko plaider makila na Yesu Kristo. Merci Seigneur Jésus-Christ. Ndeko na ngai tokobongama na ngongo pona eke. Faut toganga 3 fois Jésus-Christ. L'air toko ganga 3 fois Jésus-Christ to tomboli Yesu Christ na bomoi na biso na ko compter 1 2 3 1 2 3 Jésus-Christ Jésus-Christ Jésus-Christ
Jésus Christ nga na tomboli na bomoi na ngai ya bomoi ya mobali na ngai ya bana na ngai na libota na ngai Yesu Christ nano akokani na yo nani yo aza lokola yo na tomboli na musala na ngai na tomboli na oya biso nyonso Yesu Christ na tomboli yo moko te akokani na yo moko te aza lokola yo. C'est toi qui dis un mot et la chose s'accomplit. C'est toi qui appelles l'existence ce qui n'existe pas. Tu es digne d'être élevé, tu es digne d'être adoré, tu es digne d'être remercié. Kumaman kosina yuda, kumaman lizibana bomoy, ozali nzambe, yondo renouveler bonté na bomoy na biso, yondo bundela kabiso bitumbo tozali komona pe koyeba, ndeko bondela, kumi sans nzambe wana, nzabo azo révéler des choses cachées profondes à travers sa parole. Bible est un peuple sans révélation, un peuple sans frein. Kumi sans zambo yozo so ba révélation. Kumi sans zambo azo permettre oyeba ma bomba mi. Kumi sans zambe ozanzambe na nguya. Mokote akokani na yo. Mokote azalokola yo. Tu es digne d'être élevé, adoré, remercié. Na kumisio Yesu Christu. Na kumisio lizibana bomoy. Na kumisio la manne cachée. Na kumisio le sang de Dieu. Na kumisio le tout-puissant. Ozali Nzambe, les saints de Dieu Ozali Nzambe, la lumière du monde Ozali Nzambe, homme de Galilée Ozali Nzambe, Jésus de la croix Ozali Nzambe, na tombolio na netolio. Merci Seigneur Jésus-Christ. Matthieu 18 et lobi na biso. Je vous le dis en vérité, tout ce que vous lierez sur la terre sera lié dans les cieux. Et tout ce que vous délierez sur la terre sera délié dans les cieux. Ndeko nangai, o ezali pouvoir o nzambe apesi yo nangai. Ndeko nangai, il faut que na ko tchaka liloba na nzambe en pratique. Nzamba apie yo nangai bokonzi. Bible lobi bien o to kangi na se kanga milikolo. O to fungoli na se fungwa milikolo. Ndeko nanga soki la to kotanga na Juge 6 to ke na 1 tina 4 tokomona ndenge nini bana Israël bazaki livré na banguna na bango. Mona Israël ezali lelo yo ezali ngai papa mama ezali biso to telemi biso ba membre à la maison cité de Dieu biso to zolanda prière biso to zali ko démérer liboso na Jésus Christ. Ce que Taliban na Israël bazaki livré banguna bakoma ko dominer bango bako salika mukebwe banguna baye ba détruire bako sala boy ba facture ezo ko dominer bango ba wisse bazo dominer saisie sur salaire ezo dominer divorce veuvage stérilité bana bazo zoate na classe be chèque ezaka multiplier ba komi na bolembu na prière domination ya banguna kasi nzambe wana tiki yo na ngai te ba pesa biso passage na pasteur Moïse na psaume 110 verset 2 na tangi na kombo na Jésus Christ. L'Éternel éteindra des Sion les sceptres de sa puissance. De ta puissance. Domine au milieu de tes ennemis. Ndeko nanga na ngongo yo, tokende ko dominer. Dominer ndeko nanga yo moko yebi na lobaka, yo moko za sujet de prière na yo ndeko. Soki ezali rejet oyo ba pesi yo, ndeko bwaka yango na se. Courrier nyonso eza bien tezo détruire motema na yo bwaka ona se na ngongo oza place ozali kende ko tambola kende ko niata yango soki ezali échec niata yango kende ko niata dominer likolo ya puissance yo soit ténèbres dominer likolo oyo nyonso zo dominer bomo na yo bondela papa bondela mama au nom de Jésus-Christ kende ko dominer tambola likolo situation nyonso eza na bomo na yo ezala oyo bazako ba rejeter yo ezala ya sans papier ezala classe kuto kendara lisusu te ezala mukande ezali te ezala libala ezali te ezali loko nyonso ezali négativité oyo ezali kotambola te na bomo ino ezangisaka yo kimia bondela kende koniata mikanda nyonso ba wisie na kombo na Yesu Kristo kende ko dominer likolo situation nyonso eza na bomo ina yo soki ezali masumu dominer likolo nango
na kombo na Yesu Kristu kende ko dominer likola situation na yo nyonso ndeko yo moko yebi situation ezali nini. Prie mon frère, prie ma soeur, kende ko dominer na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Dominer, Bible dit domine au milieu de tes ennemis. Kende ko dominer na kombo na Yesu Christu. Papa mama dominer na kombo na Yesu Christu. Kende ko dominer, ko lembate dominer, dominer na kombo na Yesu Christu. Dominer na kombo na Yesu Christu. Bondela papa, bondela mama, kende ko dominer au nom puissant de Jésus-Christ. Dominer likola situation na yo, ozana ndaku kende ko dominer likola stérilité. Kende ko dominer likolo ya divorce ndeko bondela kende ko dominer likolo ba prison nyonso o bakanga mobali na yo o bakanga mwasi na yo o bakanga bana na yo balobi bana na yo fo bakileka na école spéciale ndeko kende ko dominer likolo ba parole nyonso o elobamaki au nom puissant de Jésus-Christ na yebite soki ezali maladie rapport nini ya maladie bapesaki yo rapport nini ya médecin apesaki yo kende ko dominer na kombo na Yesu Kristu. Bondela papa, bondela mama, kende ko dominer na kombo na Yesu Kristu. Ezala sécheresse, ezala pauvreté, ezala fo somba ndaku, ezala fo joie. Ozwandaku, ba liste za moulaï, yo kende ko dominer. Bible lobi là où foulera la plante de votre pied, je vous le donne en possession. De ko bondela, bondela yo moko za sujet de prière, kende ko bondela au nom de Jésus-Christ. Loba na dominer na kombo na Yesu Christ de Nazareth, na dominer na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Bondela, dominer likolo lokuta, na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Bondela, dominer likolo ba huissier, dominer likolo saisi sur salaire. Dominer likolo ba convocation à ténèbres, dominer na kombo na Yesu Christu, dominer likolo na kufa, bondela na kombo na Yesu Christu, bondela au nom puissant de Jésus-Christ, na keko dominer au nom puissant de Jésus-Christ, na keko dominer au nom puissant de Jésus-Christ, na keko dominer au nom puissant de Jésus-Christ, na keko dominer. Merci Seigneur Jésus-Christ. Bible lobi na biso. Ce que tu as dit dans Isaïe 54, verset 17, tu as condamné la langue nyonso. Dès que tu as condamné la langue nyonso, tu as dit que peut-être que mikolo. Balobi yondongo zana oko kima nona bonzambe oko umela te ko saela nzambe yo zawana oko landa nzambe te yo zawana oko tambwa na via ko banga nzambe te yo zawana malheur sur malheur oko zwa mukanda te oko bala te ndeko na yebi situation na yo te kasi parole ezali suspendi pour condamner ta vie. Peut-être batunde bazako maudire yo. Basi oyo kosaka. Mibali oyo lelaka. Ndeko kende ko condamner. Ba parole. Oyo nyoso salaka ya mabe. Ezala ba nyongwa batozwa ko futaka te. Batona bakomi ko maudire yo. Bakomi ko condamner yo. Yango lelo peut-être ozo mbongo te. Oza na mesure ya ko futa bango te. Ezate ko boy moza a mesure te. Kasi lilobana lokola telemi. Kende ko condamner ba parole. Yo moko zali mie placé, kende ko condamné. Ezala ba luande ba tie, neza na désavantage na yo. Condamné yango, bondela na kombo na Yesu Christu, au nom de Jésus-Christ, na ki ko condamner toutes tes paroles, ou ezali suspendu pour condamner libota na ngai ngai, au nom de Jésus-Christ, na ki ko condamner ba parole nyonso, na kombo na Yesu Christ de Nazareth, na condamner ba parole nyonso, ba langue judaïque, o na yebi no na yebite, na kombo na Yesu Christ de Nazareth, na ki ko condamner ba langue, o nyonso ya mauvais sort, na condamner en au nom de Jésus-Christ, o nyonso ya mauvais sort, na condamné au nom de Jésus-Christ. Bondela papa, bondela maman, na kombo na Yesu Christu, na keko condamné au nom de Jésus-Christ, na keko condamné au nom puissant de Jésus-Christ, na condamné ba langue nyonso. Merci Seigneur Jésus-Christ. Ndeko nanga tokobele la moto. Bible lobi na biso notre Dieu exerce son jugement par le feu. Feu devrait quitter Zixa lien nyonso ekoko réclamer bon moina yo. Yozo kende de l'avant, ce qu'il y a en eza, ils ont dit sur la retour na case de départ. De kobele la moto zik sa aveuglement kat na bon moina yo. De kobele la moto zik sa lourdeur dans la prière. De kobele la moto zik sa o eza ko zang sa o méditation à parole de Dieu. Bonde la ndeko, bele la moto, o le fait devant le fait du Saint-Esprit. Moto kite ken rosi ki sa, lianyo se koko zong sa na lo na
La case de départ, la beleli moto, le fait devoir y consumer tout aveuglement, le fait devoir y consumer toute lourdeur, le fait devoir y consumer, oh, cause à la manque à méditation à la parole de Dieu, manque à vie de prière, la beleli moto, fait devoir qu'il reconsumer, oh, nous c'est quoi zongi ça, retourne à case de départ, la beleli moto qui ne cause qui ça, ma parole est qui suspendue, condamnation nyonso, loi cachée, loi établie, ma parole prononcée, la beleli moto, fait devoir qu'il cause qui ça, ma alliance nyonso croit qu'au salama fait de vrai quelque chose que sa réclamation nyonso fait de vrai quelque chose que esprit des morts poursuite des morts filature des morts attachement des morts envoi des morts limitation d'âge na beleli moto fait de vrai quelque chose qui ça pauvreté blocage sécheresse et malédiction de kobonde là fait de vrai quelque chose qui ça échec na beleli moto quatre coins de ma famille fait de vrai quitter qui ça oh yo ce qu'on réclamer libota nangai sur tous les plans de kobonde là moto ke lekozi kisa même pour la banana yo ndeko bondela oh l'effet du Saint-Esprit l'effet du Saint-Esprit bondela ndeko belela moto moto elia belela ki moto etumba Sodome et Gomorrhe fait devoir y consumer merci Seigneur Jésus-Christ ndeko nanga toko plaider makila na Yesu Christ makila na Yesu Christ bomba biso les replaider makila na Yesu Christ bomba yo senga Saint-Esprit de Dieu azwa contrôle ya bon moina yo de kokosala likambo te na basentiment na yo po ete diable akotiela ba piège na nzela na yo po ete osili kozwa décision bondela papa bondela mama plaider makila na Yesu Christu to bondela na kombo na Yesu Christu oh le sang de Jésus-Christ le sang de nouvelle alliance makila na Yesu Christu inondé makila na Yesu Christu bomba biso makila na Yesu Christu bomba libota na ngai mobimba makila na Yesu Christu et rendre biso invisible aux ennemis aux attaques Saint-Esprit de Dieu kamba bon moïna biso Saint-Esprit de Dieu dirige biso Saint-Esprit de Dieu sois avec nous éclaire-nous parle-nous ouvre-moi les yeux et les oreilles spirituelles Saint-Esprit de Dieu, salanga une femme de prière. Saint-Esprit de Dieu, na sengi yo éclairer biso, na sengi yo conduire biso. Papa bondela, maman bondela, ndeko nanga ya mwasi ya mobali bondela. Oh Saint-Esprit de Dieu. Oh Saint-Esprit de Dieu, ami fidèle viens, le vrai conducteur vient. Oh Saint-Esprit de Dieu, merci Seigneur Jésus-Christ. Tokeni ko remercier Nzambe abandai na biso encheminer na biso tokomi na suka remercier Nzambe tika journée na yo na maboko na Nzambe tika musala na yo na maboko na Nzambe tika bana na yo baza na classe o bakokende classe o bakokende ba formation na maboko na Nzambe senga Nzambe azala protecteur na bango bondela mama bondela papa Nzambe na tiki oh mon Dieu mon roi moment oyo nyonso na maboko no papa natiki reste atan na biso na maboko no Yesu Kristu mobateli malamu bomba ngai na libota na ngai Yesu Kristu bomba biso nyonso papa bomba oh mon Dieu mon roi bao baza na classe au Seigneur bao baza na classe oh mon Dieu mon roi makila na Yesu Kristu rendre bango invisible aux ennemis aux attaques yo zali nzambo bongwani te mobateli malamu ezali yo le sang de Jésus-Christ bomba libota na ngai le sang de Jésus-Christ bomba mobali na ngai le sang de Jésus-Christ bomba ngai le sang de Jésus-Christ bomba bana na ngai le sang de Jésus-Christ bomba ndaku na ngai le sang de Jésus-Christ bomba oya biso nyonso makila na Yesu Kristu le sang de Jésus-Christ na sengi protection divine Nzambe soki okobatela te nani muso akobatela batela libota na ngai Yesu Kristu Bible dit les anges de l'Éternel campent tout autour et celui qui craint l'Éternel et les protège en danger. Jésus-Christ, il n'y a que toi. Protège-nous, papa. Protège-nous, homme de Galilée. Protège-nous, mon Dieu, mon roi. Pour être aux Zambé. Sois loué, sois béni, sois exalté. Merci, Seigneur Jésus-Christ. Nekonanga tokomi na suka ya prière na biso. Tobo sanate. Prière est à 19h. Prière familiale. Toko bakaka, papa, maman. Tozalawana. Po ete nzambe aza na bomoi tobosana te mpo na prière na biso mpe ya 22h tozala wana bandeko soki orataki prière à 22h kende na YouTube landa yango po ete bainstruction nyonso baza kopesa biso ndeko na ngai eza te ke mikolo nyonso tobanda otambola ndenge moko te landa bainstruction wana ekosunga yo po ete na moment oyo tozotya fondation
fondation na biso ezali Jésus Christ. Peut-être tozali ko détruire ba fondation ya kala, mais fondation toko placer siko ezali Jésus Christ. Ndeko nanga soko placer Jésus Christ fondation na yo ndeko okotambola okomona gloire en Nzambe. To komi na suka ya prière na biso Nzamba pambola biso nyonso. Seigneur, merci au bandai na biso Alpha, un cheminé Emmanuel Dieu parmi les hommes. Voilà la fin Oméga. Que ton sang Jésus-Christ nous rend invisibles aux ennemis, aux attaques. Que les faits devront consumer les yeux de nos ennemis. Saint-Esprit de Dieu, Kamba Biso, règne, sois loué, sois béni, sois exalté. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Tu vas appeler qu'on partage, tu vas appeler qu'on sungabaninga mususupe baleka na ko s'adhérer et puis to laikaka. Amen. Hein? Toza na site web ezali wana eza ya yo www.gmcd.be. Dekonanga kuna eza na radio eza na télé 24h/24h. Soki oyebi okoki ndenga ko se connecter te benga na numéro oyo eza pe na WhatsApp 0032 492 221 789. Nzamba pambola biso nyonso tokutani na prière na biso ya 19h. Bye bye. Emmanuel Nzamba kuyimba utema no mwana mwete elongo lisongi nanga